Cher ami internet, na apesi bino mbote bisika bozali. Boza bongo en direct ya Flairmont HD ya Dembo oyo mwasi mandefu azalaka moko na Paris. Donc voilà, toyeli lisusu liboso ya batélévision na bino mpona koyela bino baactualité ndenge mosala vraiment esengaka biso. Na nsima ya caméra toza bongo na Edino Image na Rodrigue Titemoka, bango nde basimbi réalisation ya émission oyo. Donc oyo akokutana na émission oyo pour la première fois, kohésite te vraiment na kos'abonner, parce que abonnement nde yango esalaka ke biso tokende kolukela bino bastar na bino, tolukela bino baactualité, vraiment toya koinforme bino à temps réel makambo oyo ezoleka na kati ya mokili. So nasola même langage na Edino Image, naosenga mafungelanga caméra mpona apesa vraiment invité na ngai bambote. Bonsoir, chef Ade Lokela. Oui, bonsoir, moi c'est Manef. Mi composé. Bazalaka mibale te, misato nakata presse namonaka dongi mwasa zefu kua wana nzefu mwasa motetela. Nayebisi yo. Mwana motetela. Merci beaucoup. Donc nde bomona eza, il s'agit bongo ya Ade Lokela mi composé. Ade Lokela, obetaka nini? Accompagnement? Naza guitariste. Guitariste. Nabetaka rythmique, mi composé, mi solo. Mi solo. Voilà. Na mi basse. Donc voilà, Ade Lokela aza guitariste oyo toyebi ye kaka mingimingi na Victoria Eleison oyo ya King Kester Emeneya. Mais lelo ma tolinga todécouvrir mwa parcours na ye avant koma na Victoria, abanda wapi, parce que vu son âge, vu son carrière, aza moto vraiment abeti na pas mal ya baorchestre. Donc lelo vraiment tosola na ye mpona todécouvrir ye en intégralité. Ade Lokela, ya mama. So tobi toloba, tobanda na biographie na yo. Ton vrai nom ezalaka Ade Lokela to ezalaka basurnom? Ya basurnom, eza basurnom, mais surnom oyo esi na famille. Mon oncle André Edi nde nazobeta bale na bomwana, bapesanga nkombo Adelar. Tala na musique na kati yango Ade, tu vois. Nom ya famille eza Lokela Bipomi, tu vois. Donc kombo famille yango wana Ade Lokela eza Adelar. Ah, Adela. Ah, ok. Ah, ok. Donc, votre la famille a combien de personnes? Mingi bakufa. Tiaka yo moko. Liboso mwana mwasi mibale, ngai misato akufa, mwasi misato akufa, mine akufa, etikali mibali na mibali. Ah, ok. Ok, chef Ade, tolinga vraiment toyeba mwa parcours na yo. Obanda musique ndenge nini? Et comment on se retrouva na Victoria po toyeba o lelo? Eza mwa longue histoire. So nano parlement te, ti wasi lobilo. Te, faut toyeba, toyeba ti. Eza mwa longue histoire. Donc baparcours natamboli ebele, donc eza epesa mwa nzima kaka. Donc nabandi, nakomi na Kine, tozobeta bamotors bala Geneva, bakabareli autour nayeba papa Feti na Lwapula, totravaille na ye, totravaille lisusu na Gitega na Scar Paomo, na travaille lisusu na Kina na Itaga na Laga Mutura, nazo na Kine. À part ça, et après, bon, nakei Brazzaville, nazongi, nabeti baibeti muzika wana, tobeti beti muzika biso baibeti mebele. Me biso ntango Wenge esalemaki, eza biso baibg na batitina Alka. Al Capone, oui. Wana ye aza boye, tobeti na ye. Après Liton Jubuz, Liton Jubuz tobeta bafikare na base, tozalaki na Motingia, Jean-Marie Motingia. Berceau. Berceau de l'humanité. Ah, ye wana tozalaki berceau, tobeti na berceau, tozalaki na ye wana ba Jean Vic, batintino na dron, tozalaki na Jika Jean Kanda fondé ameme mouvement na bajapon, ma papa na Japon ekoma Liton Rouge, tu vois. Et après, oh, ndenge sous Brazzaville, na travaillé na Fernand Mabala, na travaillé na Viva Mandolina, na travaillé na Yulu Mabiela, na travaillé na Charman Chakoyo. Badisque tout esala mwa succès wana, nga nabeti yango. Et puis à part ça, na travaille na Rafa. Après bisaka fula, nazongi lisusu Kin, naye Kin totravaille na Madilu mpe na ba Volvo, Pati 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 Solo, ah. Oui, Pati Pati Solo. Moleso, ah. Ouais, Pati Pati Moleso, Moleso, ouais. Baya Londa. Totravaille na bango, ba DJ Bass, ozo comprendre, ba chanteur comme baye pa Falingo nini yango nani. Nani? Pichen, bapapi. Oui, oui, oui. Bapapi mosu aye pa JB ngo nani, oyo nini. Nani? Mwana ngili ngo nani? Bana nkingi kuna azalaka ebele. Abetani. Pa JB a chanteur. A chanteur. Ouais. Nani? Ayemba batema Lucien na nani ya. Benjamin Luciano. Batema Lucien na nani. Te, to avance kaka. Bon. Kombe oya. Toleki. Après tosali ba Interpol na bakofeli baba. Kofeli baba, basadiko, bamisha Brown, guitariste akufa na Angola. Après Interpol, nazongi su Brazzaville. Pointe Noire, nazongi na ye Sukine na ye Burkina Faso, c'est un Mboka frère. Lia. Moi Mboka Lia. Ntango baotaki mikili, baotravaille na Mbinza, ambassadeur mani tu abenga na Mbinza na ye pa ono tokutana na vis-à-vis na vis-à-vis na ye kosala test na nga, esimbaki te parce que na bona na frère mo boye nasimba te na badepice banini. Neti kaka baignore bo telema nga esprit ya Baignore adelokela. Nabendani Kivula, mutu apropose nga mambo ya Victoria. Victoria tobandi yango na Azaro Grégoire Azaro te, baroin kuna amona Lemba, tobandaki chanteur moko na nga. Après tozwa ye, tozomala baye, tobandi biso torecruter batutu wana, batutu wana tu baya nsima. Nga nazwa bango, na recruter bango epa mambo de Panama, nazoteste bango kesa oti mikili na oki lutula malembesha, toki pas d'effort. Et puis droit na trouve nga moko Adrisha, aza ancien mouvement. Tipo tipo Mbarigo, tu vois. Napesi Adrisha mbote parce que epa Mabala, epa Ferdinand parce que kuna na Braza ozali, ozwi Bendoson, ozwi Gloria Bulukutu, toyebi pa Ferdinand Mabala kuna. Donc tiene bato banda olobaka yo ozalaka Lia. Congolais Brazzaville, donc C'est ezalaki normal. nde Talaka parce nde que naza, talaka nde naza bento ba différence ena kotrema nde moko te. Donc c'est comme comme ça ça la caméra, je suis ouais. grandi là-bas. Naza na bana kuna na bako kuna, nabotami kuna te, mais nakoli kuna, nasali mpi nanga tu kuna par rapport na Kisasa, ozo comprendre. Donc voilà, totrava na babendoson Nemberon, bagloria Bulukutu, iba Fernand Mabala, ozo comprendre. Et puis après, bon, ti nde ozomona oza na Victoria, bamusicien tu baya na Victoria na nga, moto akotia te no akutanga nga bango, bakuta nga, nakuta bango te, bango nde bakuta nga. Donc bango nde Nga bakuta na yo. Yamba bango tu. Ouais, donc ozalaki kaka na même poste no ya kichef. Yango kaka ti mama. Naye chef ya répétition. Chef ya Ya répétition. Répétition, chef d'orchestre ezalaki Zoma là-bas. Mpe ya son âme, akufa ntango na 2008, atikalaki ebeteli bazénith, baolympia, atikalaki ayi malade. Bon voilà, en bref, nga to dirige mouvement. Et après, bon voilà, basignora de Patra Romo bayaki, abesi mboka mboka, abesi Kimpiatu po tata ozali martyr mingi bazalaki te. Nalandi émission moko, Richard Ekambo asali émission moko boye na motu moko nayebi soki ajournaliste, nayebi te kombo ekimanga. Ekambo alobi ke non, stade de Martyr wana baintel alaki, baintel alaki na stade de Martyr, obeti Eric Masudi, Guy Moller, Denis Lutula, tobeti Petit Prince Bengali, Malembe Champ na ye moko ata Riwambi personnel na base oyo na Tsum Kingodingodi, Yves Mbambi ezali ba Brazzaville, aye na Kin, tokimi baguerre, toyepa aye OK Jazz, OK Jazz nabendi ye, namemi ye na Victoria. Yves Tsum, basman Kundungu, donc na récupéra ye, tobeti na ye, totravaille na ye. Et puis na base alaki ye moko te, bayi na Mbuta basi mayamba aza na États-Unis. Baye na Guy Moller na bazoye kesaka bango bakende kuna mpo tolanda bango tona Kenya ambassade États-Unis ezikaki belle nini bombardaki yango mwa to to zuwa nini te ya mona ba clip ba longue histoire tala partout ba ba Kenya ba Tanzanie ouais, ouais, ouais. ba Zanzibar ozo comprendre voilà. Ah ok, merci beaucoup chef Adel Okela ka ndenge olobi ke biographie nyonso tobandi yango lelo awa eza longue histoire esili na eza longue histoire bambote na nzinga kemba ya nzambe merci beaucoup ya nzambe ya nzambe ya nzambe na biso wana bavieux basoutenaka biso ma niveau ya Château Rouge wana so tomona bango totalaka déjà tomonaka déjà histoire ya Paris. Nzinga kemba ya nzambe. Adel Okela depuis okitaki ça fait plusieurs années retourne na Kin tomonaki yo vraiment tu étais en larmes tu étais en larmes ya otala grand frère papa patron okende otala esika moko boye oyo osatanda nango te yo olingaki ya mosusu oki okiti bakini boye oki opesa mbote na palin mwa parfum mwa luxe ndenge ezalaka kaka mais arrivé nao na Kinshasa yebisa biso komona mabele ya njili esalaki yo nao ndenge sur le plan émotionnel. Bon, omoni nzambe ayebi mabongisi na ye tu nga mpona le king of king le faux rêveur ayi patron na nga te azalaki lokola yaya na nga ya famille po mama aboti ye alambela mikungu bakilebu na mata na chambre na ye akiti alambeli nga na lubuzi todame na ye amatika na chambre na solo na ye tokozi na ye mise moko te azomata na chambre na ye na likolo wana baya mami mobela bayebi bavi morka bayebi baya levi akufa bayebi ba José Mobela José Mobela ozwi ba José bazako famille Mobela tout na mwana famille bamasa biso asala kulimba ya batestament banini etinda kwani ozolanda sa porte alasi aloba ngo ozo comprendre nga nga famille Mobela ya famille na nga naza na ngala na moswahili na lokele na mombisa mais nakoli na keser akolisi nga nayaki pesi adimi afandisi nga aéduquer nga ozomona balabala bakatanga na campus na Lubumbashi mais famille Mobela c'est ma famille. Ata lelo nakufi otuni bafamille baleki na ye tu baza awa na poto biso na Kinshasa nga mwana palais ombakesi lelo mosusu okozango osalanga bien te sala bien te nazanga motu oyo ayela biso apesa biso balumière ya vie asunga biso tozwa mikanda tobota tosala bango ebelebele misusu bafamille na ngai asala yango te bamwasa misusu wana bamikili famille nango asala yango te ya mosala motema ya biso mais ça me fait mal ozolongo tout le temps te esalaka mpasi. Voilà. Merci beaucoup Adel Okela. Merci. Basuka po dunaka ba question parce que ça va bien te. OK, merci beaucoup. Ça va bien te. Donc wana bomoni vraiment émotion eza ba question mosusu esengaka te mais je suis désolé donc King Kester là bazali vraiment que son âme repose en paix. Donc tobosanaka yo te le king tobosana yo te na ba œuvre na yo na bana oyo otikela biso vraiment na histoire ya musique oyo otikela biso tobosanaka yango te. Lelo tomoni ba concert baleki no ezobeta tomonaki Fally abetaki concert awa 3 3 arena tomoni Ferre Gola auti kobeta tomoni ba héritier ba Fabregas bacheche ba calendrier est-ce que époque oyo bino bobetaka ba concert ezalaki kaka na même plaisir même sentiment na ya lelo ndenge baparisien bandaki kovivre yango? Mais musique, il y a la même musique, mais ça dépend, ça dépend. La fan ya OJB, fan ya Fabregas, bafele, banani. Nga mpona nga pour le moment, napesa coup de pouce. Na biso na wata, waza neti koko, mwana suka. Abule, bawingi mpona Victoria. Balata bilamba kese, Joseph bilamba, ayiba bilamba kese, basa na ye mesi na ye. Awela ba JB ba Marie Paul. Azoyiba bilamba kese baza balataka. Baza ba grand. J'aime pas ça. Victoria to amona ngani ya bozo héritier pona na te coup de pouce. Tobeti parce que ngai Didiero basi Zenith. Aya besoin hommage ya Kesera, apesa image lokola ezobima te. Benanga kamwa sala gimmick boye, bapeta boye ya marque ya This is me. Victoria. Yannick Onyenze, Jipe Onyenze, père na ye. Donc voilà, Wata apesi mwa apesi nga émotion. Eyembeli wana mare kuta na bambiskade ya ba ba deux voisins wana nde basala voilà. Fallait bayoka nani bankunga po nayoki bankunga tout bayembi eza bakere eza banini ye moko dirige devant nga na studio aza na avenir aza mwana moko aza na avenir wata moto na tembe gogan ayebi deja. Mais na ndenge olobi makambo ya korendre King hommage, mais na stade ya Ferre Gola omonaki te ka arandaki mpe King ya hommage? Nayebi te, natala yango te, natala te. Ben, faut tala stade aye mpe arandaki hommage. Ngango nakanisaki ndenge aobeta awa na Paris, yo ozala wana na nsima. Nayebi te, namona yango te, nayebi te. Oyebi te? Nayebi te, namona yango mpe te. Chef Ade. Nayebi te, bien mata parle, nayoka me natalaka te. Me na ndako oyo bayitu natala yango te. Pwani? Natalaka te. Pwani? Des retrouvailles pour tous à l'espace du parc Virunga, chez Mama Dina Bikembo. Situé au numéro 10 de la rue de l'Escouvrier, 95 200 Sarcelles, en région parisienne. RRD, direction Creil. Descendre à la station gare des Sarcelles. Prendre bus 270, direction Villiers-les-Belles. Descendre à la station rue des Fers à Cheval. Espace Parc Virunga, votre cadre de restauration spéciale grillade, cuisine congolaise afro-antillaise. Ouverture lundi, mardi et jeudi de 17h à minuit. Mercredi, vendredi, samedi et dimanche de 11h à l'aube. Renseignements et réservations au plus 33 9 55 18 08 68 ou au plus 33 6 12 79 28 74 ou encore au plus 33 6 95 12 64 77. Adresse email julesbikembo.yahoo.fr. Bilei ya bana mboka, ntaba ya kotumba, ngulu, dindon, poulet mayo, poisson tout modèle ya kotumba, détente vraiment cool et en plein air. Oyo bazangaka te. Espace du parc Virunga, chez Mama Dina Bikembo. Kembo na Nkembo. Ate otala. Ah bon? Buzoba eleki trop. Wawi buzoba na YouTube. Ok. Voilà. Merci beaucoup. Voilà. Est ce que chef Ade, tozochite na biso parce que towela na nsima ya temps, nalobi, est ce que musique na biso, ndenge bino bobeta, ndenge bagrand frère babeta, ndenge bapapa na biso, bakoko na biso babeta, est ce que musique ezopromettre conseil na bonne mœurs ya lelo mpona avenir? Omoni, naoloba trop trop te parce que ntango totravaille na patron na nga, na grand frère na nga Kese, ye azali koyoka trop badu elenga, babowani, batisa sitani, ozo comprendre, baveki ya mokuta, bavie na nga ba uta mai oyo baniboma azoka belabela, azotravaille mpona structure ya banzembo eza normal. Tu vois, banzembo ya lelo, musique ebeta lisusu te, ekoma nzembo molai trop, guitare ezobeta te, middle part eza te, solfège eza te. Mabanga. Mabanga trop pikana, ozo comprendre. Toboyi te mabanga ya mpona mwana de la part, mais mpo na nga vraiment nayebi te, toboma musique. Donc ata na niveau ya rumba epromettre mpe te? Barumba mwa batourne kaka kuti. Ah, ok. Ntango oyo papa Kale Jeff aza na stress, azobeta musique na ye, Pepe Kale Empire, soki Empire azobeta boye, oyo asila Empire, oyo concert Empire o Pepe Kale azobeta na Betex. Babe Dilu, oyo eza Empire ezobeta, oyo Zaiko, omona Zaiko ezobeta, oyo c'est yango Vive ezobeta, oyo Vive la musica. Ozo comprendre? Lelo bango tout bango beta marque moko, bango tout beta nde moko. Ba mouvement tozo à part omoni ko à part Viva, Victoria, Zaiko, Empire Bakuba, Bela Bela, Bakiam, baya basili na bango babetaka ok jazz tabulei Africa fesa African jazz baya sili na bango mais soki ozoka babeta nzembo même si bazocree te, partition eza te, bagimiki eza te wana mpo na nga so amona yango fo, amona yango fo. Mais parlementaire Tropicana Fose Biringa batravaille nde batravaille. Wana olobela bato ya nsima to bato ya bato ya liboso, bato ya masango? Bato ya masango oza mwa miziki ti bato nsima te, mpo nsima otravaille. Mais soki nabeta bo non non, tika parce nayemba ati enasanse. Et oui, nabeti République, yoka soliste oyo abeti solo ya nzembo ya République, atravaille lokola mongolei, lokola 8 kilo da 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 fo bayoka ye, bayoka deya wana abeti guitare na ye, respect, azo déranger chanter, azo déranger instrumental te, azotika abeti epai tata na ye deya kanda nzela. Nzela azo travailler, aza na expérience déjà po afandi amona bandali. Ozo comprendre? Deya kanda champion, champion kanda abeti guitare na respect, atikeli temps ya chant ta ya kota nsima, azobeta bariff oyo ekokani na nzembo. Ouais. Ok, chef Ade, rôle ya porte-parole ezalaka nini? Porte parole baza bato bazosungala biso kokende na baémission, kolobela banini mebeba. Yango mpe so ebeba, département na mpe ebeba. Esala beba lipordu kua, abebisa bango, bango mosala na mwa greco mwa mpo na Argentine, mais oleo mongo te ya mouvement ezalaka so yango te, yango de la part baza mwa de la part. Ozo comprendre? Excuse. Lelo baporte parole lelo bazwi miso na makolo, mais bandimaka petit nanga Sankara Dekuta. École de Sankara. Ah, école asala école na ye, epesa mpe miso na makolo. Mais mosu akenda na jibe, ake États-Unis, nani ekole nani oyo nani moto jibe oyo nani? Blanchard Mosaka. Mosaka. Baza école po Mosaka afingaka na ye te, Sankara no afinga te, mais tellement ekota nde so baleader na bango ati non, kende lobabo yango bisa bango wana to oyo tu lobi bayelobi awa, oyo apesi so elobi awa tina kwani. Ok, mais lelo tomoni département ya baporte parole lelo kofinga, badroit de réponse ekomi kosimba ti na bavie privée ya baartiste. Mais eza normal te. Tofandaki na mouvement, toyei na ba Richard Ekambo, certainement yango Ekambo certe yango yo nga Ekambo Richard yoyebi kaka qui a vu le fils a vu le père, a vu le père a vu le fils. Ekambo yango yo nde oza bien éduqué, otala esa ya solo, donc bule na yo ezalaki yango wana. Lelo mingi bagage eza te, ozo comprendre? Atoza na bagage, façon ya kosolola na presse bayebi yango te. Communication. Ozo comprendre? Tofanda bakini, tokoli wana bakini, tomona bavelukezo, babanda chebwa, bajournaliste ebele, baboloko nzakwa oyo toka balolo, bachroniqueur, eza bachroniqueur basolaka bien te, bayebi yango te. Yango mpona koteka nzoto, olakisa mwa boye, olakisi mwa de la page. Yo mwasa mandefu, yo eleki bango tu, oza au niveau yo nga namemuna parce que polémique eya nango te. So polémique naza kota nati, mais ozokenda nga na cadre moko ya parlementaire bishaf na fine mo bayuma bakoma trop. Yo mwasi kitoko boye, ofandi na écran, ofandi kaka mpona wana oloba bétise. Oza na mama na papa, ata okufa, oza na bandeko mibali na basi, oza na bana, eza éducation te. Ozo comprendre? Dembo soki okende nanga boye, tokoze bien. Soki okoze mabe, ozwa bina ya fausse bilinga oyo obeti nanga basingi bana te na Zénith, Yannick le Prince na Jani Mangoma. Ozo comprendre? Osola lokola ba sacré Kimana. Leader Obas. Leader Obas. Ozo comprendre? Ba Zidane pe mokonzi ya ba mama. Nani? Ah, mais otanga ba kombo, tika pe na complete loka. Na bi Guy Kimvula, Guy Kimvula. Kimvula ça? Ah. Ba mais c'est les boss les maires. Les boss les maires, mutanu nderi. Na biso. Ba Joe Merrick. Joe Merrick Kumu. Ouais. Ozo comprendre? Wana batika Pilipili Mandela. Ozwi ba Beshiko na Jakarta, Jaram Bidi. Ozo comprendre? Sans oublier et puis Victor Sema na Ndili. Ba bien nga ba Ede Sungu, ozwi ba Kashilulu, ba José Nduka, ba Rodrigue Titemoka. Yango ozoloba te. Okatika deja maloba. So ozwi Mbutalombi. Ozo comprendre Mbutalombi mwana Ndili mais akomi na Kin. Ah OK. Akomi na Kin. Ozo comprendre? Ozwi José Wanduka. Kashidu Lulu. Ozwi ba ba maître lokola Aide Sungu bana Ndili. Ba Dio Ziana. Ozo comprendre? Wana Palestine. Ozo comprendre? Ba fils ba Evala Bakwiza. Evala Ba Tonio Tonio Fernando. Wana pita Palestine. Wana pita palais ya palais. Sans oublier bienvenu Mongolo. Richard Kambo ozwi Jaja Kande. Wana bilo te wana ba Zenith ya. Ouais ouais. Na Canada tobosanzi apesi mbote na nga na grand frère Keser. Vie na nga Vieux Mubiala. Vieux Morgan, Vieux Morgan. Morgan Mubiala. Morgan Mubiala na Canada, toza na Canada, toza na Canada. Na na Zako na na Sha. Bona to na to ya na Londres. Na Londres. Ah, bazali ba Tropicana na Londres. Et so napesi mbote na nga Gaboloa, Gaboloa, esalaka pe Gaboloa, on a pris vieux palais hein. Gaboloa ozwi ba Safon Wanzangi, Elima, ba Mongolei, ozwi Fisson Lusamba. Wana coach na nga, wana asalaki mama guitare. Fisson Lusamba. Ozo comprendre? Sans oublier napesi mbote na Londres encore napesi non non napesi nani kopesa Edwige. Edwige. Ok. Hein? Donc voilà, ouais ouais. Ozo comprendre? Na Suisse napesa mbote na nga na Mezo Mezo. Boka Monica. Monique, Mezo Mezo. Aussi la na sisi biso te kama C'est trop causé. Eh kasi on a bana lobi te. Yo la c'est déjà Tropicana parlant de Na lancé mutu te. Bani Tropicana. Chef Ali na lancé. même pas. Na lancé nani? Na va. Epesi na raison na ye. Kasi Rodrigue Titemoka te ye wana. Ça rien. Ye nde Rodrigue Titemoka. Ah Rodrigue. Eh Titemoka. Ah déjà bon ngo. C'est ça ngo. OK. Ça ça rigif. Beau garçon. Na biso mignon garçon. Na biso. Chef Ali. Avec la pièce. Na biso. Qu'est-ce qui se passe entre Passy Ngengi na Zidane mokonzi ya mama? Po na okaki ba insulte na yo pe nde ya bokendaki kin ezalaki vraiment esonaki bien te na matoyi. Bon tellement nazwaki occasion te tosola yango en privé, yo na bi te na tuna yo parce que na yoka ba voice ndenge Mais oyo eza kitalatala ntango boza Te, mais eza problème te. napesa faux. Mais ba Napesa voice faux. ba voice etambola. Napesa faux nde na fa na na nga ti napesa faux. Ozo comprendre? Parce que ngangi eza na droit na ye ya koloba yango, droit de réponse. Mula droit koloba na ye, droit de réponse. Oyo tofandaki ti tofanda boye tikesa daya grand prêtre. Mula ye na kana aya kozela bango, pourquoi azo kozela biso? Mula oskanto, le général ambiance. Bamaskaki bakisi na bango epolaki déjà. Bakisi ya Banganga na bango bakufaki déjà. Maintenant ngengi yokanga bien, yokanga bien. Nayoka. Basimba ba testament. Ni yango ti. Mula oskanto, ah bato oyo bakokabola famille, famille oyo, famille Zabondo, famille ya Kesa atikaki yango, ba musicien na ye na famille tozala ensemble. Bato basali bapanda mouvement. Ozo comprendre? Nga otona nazalaka boye. Kester toyeba na misala na ye. Eza soit disons bureau, otala yango Zenith, otala yango Olympia 2008, toyeba na misala. Kester aza na famille na ye, aza na bana na ye, aza na banoko na ye, aza na batante na ye, toyeba na misala. Lelo basuka bango. Bodiabolize bana ba Filiko, ba petit Yannick, Mobiala ozwi ba bana tu opanza bango na bana na basi moko bosiniso nini lelo mosuka baloba lisusu baloba te mais etiela na motema nga nalimbisa motu te nalimbisa jour na odaye nalimbisi motu ndenge esa limbisa motu na ntango odaye nga na pardon na motu ntango panza biso bandi mouvement famille okesa asalaki yango oyo eza dream team divan. Toya mpe na mikili, wapi mikili? Bokima na Zenith. Bokima na Zenith, batika bino te bokima. Tozonga nga na mulo na ba pombo miyaki, tozonga kini. Na ba Yves Chum, ba Willy Bondaki. Bozonga mpona ba Singiang tozonga kini. Bokima na bino. Tozonga kini, toya lisusu mikili. Na bete lisolo moko. Toya 2008. Bien gars, azwi biso ba visa. Toke na ba mien. Tozwa ba récépissé ya vert po bien nde tozwa mikanda yango totoa bacanada kozala canada montréal toronto ottawa tozonga po torenouveler mikanda soit disons biro wana biro wana oh non bakozwa mikanda te bazonga kini non fo azwa mikanda nasala bakoki lutula na balembesha bapesaka bazwa basala mérite tobeti bazeli basa biso akimaki fo azwa mikanda biro wana baboya Ngai na kozala calme. Adebi fanda ti na Canada, olingi Canada te, zonga na Paris po ba opérer yo misapi. Oza accident na badu na bulungu na compte ya mouvement. Ozo mériter fanda ti na Canada mais olingi Canada te olingi Paris, zonga Paris. Totika vieux Morgan, totika Zako, totika Cha, batika na bango na susu koto. Mikanda wana ti lelo ezala kuna. Ti tokoma awa tocheza ba kombo ba nini mpona bango dokufa yango te mais c'est pas bon bazali mitema mabe balingaki eser te balingaki eser te et après ekomi verset na yesu palaki na ye tu bobimisi yango lisusu bolie bambongo banzembo seo chanson lokola cigarette nde yango eza longue histoire cigarette eza mambo de panama let's go mambo Mambo asala pona biso tokoma mikili tofanda tofanda tolobela chez na palais tosumbaka chez na palais tosumbaka kuna tobela chez na palais na ye nalokele nini soki na problème na kesi yango yango te biso te mais mambo asala po tozwa vie wana kesi po masa na ye ya coupe na viva na muzika mosusu ozalaka te tika te balumbashi banini mambo de panama let's go masa na ye Bazui yo oye mwa pembeni na kesi omoni okomi danze. Oya pe na poto okima omoni na danze bazo ozosuma mwa kare ya nini. Ya bien ma eh ala poto car c'est rien. Car c'est rien. Mais reconnaissance. Ozo bude mambo oyo asalaki donc na yo boya na poto. Mambo de Panama, let's go. Let's go, let's go. Pao Masiya, Masiya mususu. Masiya na mutu na nga. Mambo de Panama, abda Masiya mutu na nga. Babevile yango mutu na nga. Mambo Masiya aza mususu. Oyo biso Berville. Aza aza village village mambo. Aza mutu ya Angleterre, asala mouvement na ye koto. Asala asala mouvement na ye. Ozo comprendre? Mambo de Panama let's go eza mususu. Bato ba confondre na lisusu. Omona mama Masia, mama de Panama. Tina kwani. Ok. Mais chef ade awa omona image oyo ezolobelo nini? Mais biso ezokoloba te tobeta musique na ba grand prêtre. Ouais. Lokola Michael Jackson. Alokola ba comment appelle ça John Hallyday ya Congo. Tabu Ley azalaki awa aza boye aza na seti nabeta na en live sans correspondance en live yo lobi ofanda ozo interprete ye ofandi na mosika wana oa danger ngai nabeta na ye place podio moko apesanga mboti tosala bafoto tosala mobelebele andima nga misapi na nga lokola fogisi abozobeta bien mwana ozobeta bien landa ekole wana lokola mpe fogisi alaki na mpe givano bazobeta oyo aza pere na biso ekole ya miziki yango oyo ouais. Congolais kaka mutu makasi toyokaka bango nde basala nzela bakale jeff bagrand kale jeff quoi soki bamadiata ozo comprendre oka musique ya bien oki na Brazzaville so solandi ba bande de la capitale pardon bande de la capitale oka avec Chéri Gérard babeta guitare ya kamikaze oka o Suza Vangu oki Darcy Mandiangu oka ba guitare ezobeta na chant ozwa Pamelo Muka ba Cosmos ba grand chanteur ba vieux Edo Edo Nganga babeta na ba Ok Jazz ntina bantu musique yango wana totika lolendo ifengo nyo biso bangala ifengo ya ntina moko te. Faut komikitisa, il faut koyoka, il faut apprendre. Ba succès mosusu ya ba succès moko 5 à 10 ans après osili nango. Mais sala nde mosala bazo ndima yo. Ok. Ozo comprendre? Nasala ba publicité, eza eza moto ya vita o dragon babeti ba ba reine na bango, c'est bon babeti na bango. Mais après toyoka susu ezobeta mawa toyoka te. Ok, merci beaucoup. Oseka sekeseke bapalapala besi nango oseka sikoyo oseka sikoyo oseka question oseka sikoyo nakanga kanda eloko olobi eloko ya bien yango esepelisi nga naseki bakoseka te Adele Okela oza fan ya bato wana te nga naza fan ya bato wana te te nga naza fan bona bien Gogan etinaka Gogan wata il faut talaka caméra mes condoléances donc il faut talaka caméra nde wata ezwanga wata mes condoléances oh. Courage. Mais wata akufi te te ah ah matanga aza matanga yeah. Akufeli nani oyeba yango après oyeba yango après. Ah ok, mes condoléances. Donc Goga yeah. Mes sincères condoléances. Voilà ya pie na yo. Ozo comprendre? Sikoyo Adele Okela, souvenir otika souvenir nini otikali nango na na musique? Musique? Souvenir na ngai ya guitare, guitare oyo embanga na poto yango ya retraite ya vie na nga. À part na poto nasala ba formation na nga. Okay. Naza cariste na préparateur de commande. Nakumbaka KCC 1 3 5. Okay. Et après nakini yango kumba yango te ah toyekoli tosala formation. Okay. Ya bo un jour na kini tozonga na kini toujours age elembi okuma mwa KCC na yo osala mwa affaire na yo oza mpe musique. Voilà mboka nde kaka. Ok, sikoyo na biya ndenge olobi makambo ya guitare, souvenir no ya, ya musique eza guitare na sikoyo so abike Adele Okela obi odeside obike opesa mutu guitare opesa nani? Mais oh, guitare nga na faut napesa musicien. Nayebi te okopesa musicien. Non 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 ya te mba epesi bango sala biso ngo Kabila azwa guitare ya musicien te. Nga napesa guitariste. Omoni Olivier Tshimanga. Olivier Tshimanga oui. Nakopesa ye micomposant ata micomposant eza bobeta yango boye. C'est mon guitariste nakopesa ye. Donc ata lisusu nango. Na ba guitariste nyonso tomoni ka guitare na opesa Olivier. Ye ka moto amérite yango. Nakopesa Olivier parce que nduku Dede à part ça aza boye. À part ça petit na biso mwana nsuka Gianni Mangoma na mikolo ndozo. Mais ozaka na guitare moko pe okabla ngo te? Na guitare ebele. Na guitare ebele na ndako. Ebele. Mais kaka moko wana na olinga na lettre non Gianni Mangoma na beta mikolo zabu. Ezalaki bozali bo ata naza te po ya bana na vieux Roger papa Roger ah. Aza guitare la wine. Aza mwana moke mais aza mokolo déjà Gianni ndongo na Gianni Mangoma. Papa Roger guitare oyo ya docteur Ndozo beta ba travailler na père wana. Ozo comprendre? Yango tozalaki mwana wana aza mayele aza moke. Mais Gianni Mangoma ye pe kaka moto alakisaka Rodrigue guitare. Quel Rodrigue? Rodrigue Tintemoka chauffeur. Ah. Donc yo ozalaka enfant na ye besi na nga. Bolobaka te. Mais pesi yo. Wana koko na. Osa Osa balaka epa na nga beti. Osa balaka Rodrigue. Bofana oneka yu mama oyo. Rodrigue na ba maneti ya minene olati na ba forme wana nazwa lineti wana na palais. Non, Rodrigue akopa ye wana. Bolobaka te. Élève Gianni Mangoma. Gianni Mangoma na mikolo nyonso. Chef esi eza yango oyo. Zenith le prince ya yo yango oyo Didier Robas sans oublier napesi na mbunda na biso Dani Takezo ozo comprendre esi eza yango oyo. Chef ade tokomi na biso vraiment na suka. Kasi naopesa maloba te tokomi na suka ya émission na biso vraiment. Adele Okela merci beaucoup déjà na ndenge oye na plateau na biso. Non non merci. Te nga funa sengo merci. Depuis 17 heures ti heure oyo. Kasi talaka niveau talaka. Il faut la sengo merci te, il faut la sengo merci. Edino. Ya ma trop parce que depuis 17 heures ta nga ti ba 2 heures 3 heures. Liloba nini okoyebisa ba ba guitariste oyo bolanda émission oyo? Message nini okopesa bango? Nalingi bango trop. Te neti ba petit na yo. Ba masa te ba petit na yo ya lelo oyo. Te nalinga bango trop, nalingi bango trop, bazobeta bango bien. Mais bayoka mwa ba conseil ba stress batika kofinga ba leader. Te est-ce que ozoyoka vraiment batika kofinga ba leader? Est-ce que ozoyoka misapi ezoloba? Nayokaka mwa moko moko. Neti nani oyoka? Lokola Gianni Mangoma, lokola Olivier Tshimanga, na base lokola président Rodrigue. Rodrigue Titemoka. Nayokaka ye azobeta mais il faut mwa kilongo eza na ye ya misapi, il faut azwa faut travailler tout. Atika so baboki atravaille nde guitare wana na sentiment te po atie lunette, alati forme akokumba car o musique yango, musique yango te, oyo bamomi yango te. Faut travailler nde po nga naa na poto guitare, sans guitare na sans musique te. Ebele ya omanga jamais na poto ozalaki ebele. Et puis na Victoria tobeta ba trois solistes, ba deux bassistes, nazalaka ngambo na posi. Tuna bajani, tuna ba DJ Robasi, tuna bapasi ngiangi, bayebisa o nazalaka ngambo ya kisi te ya mosala. Nabeta mboka mboka, longue histoire, volume 1, volume 2, nga moko na rythmique. Après nze moko asuka petit moko ayaki no ameli to tika beta mwa nzembo moko na suka wana. Volume 1, volume 2, ngambo nabeta yango mboka moko, ngambo nabeta yango. Tala tala concert ya Martyr, nga moko. Petit moko adimi mwa cheveux loka afro neti baaméricain banini, bote loka vie nanga tofolo botango besila nango te, todementiri kaka. Ozo comprendre? Chef Ade, pesa bambote ko mpo biso biso otambolaka bongo, tomarchaka bongo. Nga napesa mbote na bato na nga na Ben oui, ah, ozwi papier lokwa Viensoni. Viensoni mpe na stade na bia Viensoni epai ayela biso, ayela biso nini? Ayela biso papier boye, papier okima. Ya solo? So ekimi, ah, wana edi une fois luka ngo susu, bazolukela yango. Il faut banda na papier. Bon, nakopesa bacerta na nga na mouvement mpe na nga José Wanduka Kasi Lolo, certa nango oyo Diozena Pendo Liganga, sans oublier Leti Mukuma, Laetitia Mukuma et Christelle Desaf. Napesi vie. Christelle des affaires, des affaires, des affaires. Christelle Menamina. Mama na Riana. Menamina. Et puis napesi Germaine Bidi mbote. Mado triplé. Maman honorable Germaine Bidi, mbote na yango oyo. Sans oublier ya Nzambe, toujours comme ezala toujours yebi kaka ya Nzambe, Zinga Kemba. Ya Nzambe. Napesi comment appelle ça, Mbutalomi, mbote na yo. Bana Anasazi napesi, Mélanie ya Pola ya vie na nga aboma relation, yebi kaka, ozo comprendre. Sans oublier aussi Mélanie Kaber te, wana ye te. Te, obie Kaber mosusu, mais Mélanie atropigana, atropigana. Nakopesa mbote na Anyonyo Peki Pekepeke, yoyebi kaka Anyonyo Pekepeke, yoyebi kaka. Sans oublier oyo asalaki tete oyo eza Paul Sunga. Paul Sunga coiffure. Le meilleur coiffeur de Paris. Koko Lisalama, Paul Sunga coiffure. Sans oublier Fedo Matadi, Fedo Matadi Mbiaka, yoyebi kaka na Markade toza awa, yo Fedo, Fedo Matadi ya yango oyo. Napesi mbote tunu baetu oyo baza bato ya Keser, Kesere tout, bavictorie tout et certes na bino yango na Kini. Sans oublier mon yaya, mon grand frère JP Onyenze, mbala Jeanne Mabela, papa na Yannick Onyenze, yayo yango oyo. Masa na nga Wili Lumina frappe encore, yoyebi kaka na kati Allemagne, yo oza boss, bosa mwana moke ata balobi tina kwani na la différence ena na Brazzaville, obosani te totino balembo, ozo comprendre. Petit na nga Roga, rendez-vous ya kala mingi te, le 19 nazozela Roga Roga, yoyebi kaka boza bafils nanga bino tu nde bozala na baesprit barabatulai, boza bapeti ya palin, nazozela bino, on est ensemble na otia poids eza palin na ngai. Roga, rendez-vous le 19, kala mingi te tomona nao awa na Paris, yoyebi kaka pesa ntango kuna keno vie na bino beta micompose azelokela tout vaccin azelaka bino kaka, nazela bino kaka. Eza badudu kopa bakantin, boza bana na nga bapeti ya palin. Mais bobanga patron moi bengo petit ya soutien, mais bobanga patron, mais yebaki non pera pera, ozo comprendre? On est ensemble et certes na bino yango oyo. Sans oublier nakopesa Alain Kwala, Alain Kwala, yoyebi kaka grand frère propre mare soki nini soki nini, yo api palin. Sans oublier le garde corps ya otiomi mwana mwana oyo ebaka le vieux Chenzel, garde corps ya Sasu, le vieux Chenzel, yoyebi kaka sefa. Bana na ngai napesi mbote, mon premier fils Gilles Anyenge Lokela et Claudine Bipomi et Serre Bipomi Lokela, Merveille Bipomi Lokela, napesi Van Bipomi Lokela bambote ya trop. Sans oublier mon oncle André Lopongondo Bipomi. C'est ma famille. Mama Chateau Rouge bazwi mbote te, hein. Na basea balela biso fort, balili makaya. Napesa mbote, non, napesa mbote. Osako, Osako, napesi yo mbote ya trop. Hélène Osako, Lili Makaya, Tumba Tumba, mbote na yango oyo, Ndumba Mojinga, napesi yo mbote. Et sans oublier maître, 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 Alain, oyebi maître ti, Roi Zamutu. Ah, oyebi Roi Zamutu te? Naozela nkombo moko ebima, mais nkombo wana ebima te. Ben Mukese. Sœur nanga Mami Lolendo, napesi yo mbote sikoyo. Eya no Mujinga te. Mujinga olingi osomba ndako tu ya mokili. Mujinga. Mujinga. Mujingile. Eh, Mami Mujinga, Lolendo, napesi yo mbote sikoyo ozali. Mujinga. Yalinga Napesi mbote ya- tobengela ndenge akombo na Paris. Ah. Makombo esili. Bakombo esili te. Napesa sukombo. Angélique Benza. Angélique Benza, tata mwasi, napesi mbote ya trop. Donc voilà. Aimé. Et Sabena Wawina, avion ya monene, Sabena Wawina, yoyebi kaka. On est ensemble toujours. Otiaka biso tuna Na motema na Famille. nsima. Wa famille na nga. Ozo comprendre. Malgré soni soni soni, wa famille na nga. Sans oublier Alpha Ngungu Château d'eau, yoyebi kaka. Certain na yango oyo. Depuis Diego depuis Embouchure, Alpha Ngungu. On est ensemble. On est en famille. Et puis, napesi mpe mbote na mwasi ya mandefu, tala. Donc, merci beaucoup Adèle Okela. Nous sommes arrivés vraiment à la fin de notre émission. Alors, c'est quand, c'est quand. Donc voilà, tokutani bongo vraiment pour la mbala ya sima, bo continuer ko s'abonner. Edino Image. Edino Image. Bah oui, Edino Image. Panza sango ya Congo. Quoi que soit. Zwaka lipapa, Edino zwaka lipapa. Yango wana zwi. Ah, Ok, donc ben, voilà. voilà. Tokutani bongo prochainement. Mais nabosani limbisanga nasala émission. Nani susu? Oyebiki Eboa Lotin, grand chanteur Eboa. Que faut la Asukaina. Il faut Asukaina. la exception on a plateau quand même. Eboa Lotin asikemi mpona guitare omema ye aye. Ouais, faut la exception. Akapela kesera. Bah pour biso pe na Ya flamme. tabule. Pona biso pe na flamme. Yango wana aye na guitare. Eboa parce que na live bala apesa yango cours. Oui. Amisiki. Abeta badoda Succès na badoda bango. Na voix. Desim basisa desim tina kwani, mais Eboa na bon chanteur asikemi aleki bango ebele. Edino Wana badesim. Edino tono olinga makambo te mais Badesim. OK kaka okotisi Badesim. ngai. Ah. Banda sango kongo. Naokima naokima Bamasa naokima. baza succès desim. Chef Ade. Sim moko asim moko. To courir derrière les temps, Ouais, nazota mpona mingi te. Okotinga okotinga mais to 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 bandela. Otubi yo. Otubinga mais to bandela ngo vraiment. Bah, merci à tout le monde balingaka de Bohemo, bo continuer toujours ko s'abonner na Flairmont HD, bozala de cité. Chaîne na bien yango. Donc, wana na voilà. to ya polémique te, tofingaka te. Awa babêtises ya te o soki nini boyaka epai Edino awa wembo ye mwasi ya motetela ya mandefu.